Baoyo nyonso bazolobaloba à gauche à droite, biso na MLC tolobaka avec Dieu. Nous restons. Tokokende de victoire en victoire. Amen. Parce que Dieu n'a pas encore dit son dernier mot. Amen. MLC viva. Viva. Boyebi mukolo mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo anyataki mabele ya bakoko na ye mercredi le 1er août 2018 ndenge Nzambe abimisaki alliance, elembo ya alliance na ye na Jean-Pierre Bemba. Yango wana mama. Nzambe na biso azali Nzambe ya inachevé te. Nzambe akokomisa biso tina suka. Mpo na nini alingi peuple na ye a vivre ndenge volonté na ye ezalaki. Nzambe atie bozwi kita na kati ya Congo, esengeli ba Congolais ba vivre na bonsomi. Baoyo bayebi kokamba ekolo te bakokende wapi? Pembeni. Oyokani? Basali ba stratégie na bango nyonso mpo balongola candidature ya président. Dossier ya président national Jean-Pierre Bemba Gombo ezali en ordre. Ndenge bolobi biso ba Congolais tokobosana te bozoba ya Nanga na bombo ya Bemba. Viva! Bozoba yango ezali nini? Ezali kozanga kotosa mibeko. Yango. Mpo na koexamine ba candidature, tozali na constitution, tozali na loi électorale. Bongo na kati ya mobeko ya maponami babengi loi électorale, ba condition ezali oyo moto asengeli azala candidat to azala candidat te. Na kati ya ba condition wana nyonso, Jean-Pierre Bemba Gombo a rempli ba condition ya kozala candidat nyonso. Bongo na article 10 oyo elobi makambo ya mbeba, osengeli ozala candidat te. Makambo oyo batieli sénateur Jean-Pierre Bemba, Nanga atalaki loi électorale te, azwaki mokanda Tambwe Mwamba apesaki ye na kati wana. Kabila atie bakombo ya bato oyo basengeli kozala ba candidat te. MLC viva. Viva. Bobosana te ke Alexis Tambwe Mwamba azali moko ya ba témoin oyo bakendeki kofunda Jean-Pierre Bemba na CPI na makambo ya lokuta. MLC viva. Viva. Motema mabe wana ezo continuer kokoba, alingi a utiliser position na ye ya ministre ya justice mpo amema mboka na kati ya désordre. Yango wana biso ekosalema te. Jamais. MLC na kati ya discipline ya solo, mais il faut to s'exprimer. Toyokani, hein? Soki obeleli ndoki te, ndoki mongongo na ye kosala nini? MLC viva. Viva. MLC viva. Viva. MLC viva. Viva, viva, viva. Jean-Pierre Bemba, président, voisin.